apesi bino ba bonjour balosa kona bino ki mbote kienu ba botarde bon dia bonoite bande kona so bokota nzo la bino bokota bongo mamani ki ko bete la bino li solo le loto solo la concernant Patrick na bite so bozo mona na te bino photo ya Patrick Patrick oyo atambola ki na kombo ya mwana Mobutu mamani ki ko bete la bino li solo ya nteti koli Patrick au total qui ba journaliste na biso RDC ba posa ki maman na biso journaliste a posa ki maman papa o Patrick ba question yo maman ni ke ko lobana bino na ko lobana bino Patrick azali nani o abima ki na ba internet total qui e ba ndeko maman ni ke ko beta sete concernant ya Patrick pe a son âme a outi koti ka biso ba maman ba papa bokota bokota na ose la bino bokota bongo to ko beta sete concernant Patrick azali nani Patrick, oya utu koti kabiso azali nani. Ba mama nangai, ba papa nangai, bokota, bokota. Bokota, na zose labino bokota, na otia miziki, tena bete labino Patrick. Utu koti kabiso azali nani. Ba mama bokota. Aweza koyinda, mama nika olobe la Patrick. Oh, total ki na be mission, ba mama journaliste, tan bo posa ki Patrick ba question. Il fallait beau tout na ya vanda kawapi. Il fallait beau tout na pe famille na yeboyo ka mama ya Patrick. Il fallait beau que na go tout na mama Patrick pour boye ba bozu mama batu. Mama za tellement na choc. Mama e kamusa ke mama mona ki baibisa ki e pa bande ko ba mama mingi ba kota ba internet ba mama mikolo. Baibisa ke tato moni mwana naona television azobi makiaza mwana Mobutu. Mama ke atuni mwana ne mwana ngama kamuni yo a grave zo lukela ngai. Ma kambuni yo zoluke langana bima na mama Mobutu te. Mwana alobi ke mama tika kaya kende kaka system boy. Mama alobi alingine ye buzoba te. Mama Patrick abia kokota na buzoba te. Mama Patrick abia kozwa domo kote ko uta kelke pa. Paske ye azana buzoba ya mwana na ete. Soki mwana yako kota na internet. Kwa ete aloba wane kake zo angaje kwa Patrick. Mama za rien rien avoir na Patrick. Patrick azaki jen. Lolenge ba mama to ye biba jen abiso lolenge ba zawaka. Jeune azaki sozi ya Mobutu aki mwana Mobutu te botu na bana Mobutu nyonso bazali bazali bana Mobutu bazana bamba aki na posa botu ebi lolenge bandeko nyonso bangala bazana mungala zaka simple mungala zaka cool bangala baka cool bako ke oh mwana papa na bino moko abimi quelque part bandi na posa makuta na Patrick bandeko invite Patrick yaka pote to kuta to ye ba yo so za vraiment ndeko na biso a propre Patrick bandeko kima Patrick bandeko kima kuta ni atana mwana ndeko na mwana Mobutu moko te. Parce que conscience, Patrick, il y a qui témoin, sa conscience, conscience, n'a pas été journaliste, on se voit dans RDC. Bon, qu'est-ce que le maman Patrick, c'est ça qu'on a qui? Bon, le maman, n'a papa, n'a papa, n'a yé, banaza, professeur université. Bon, bimissier, le quoi, yé, n'a journal, a yé, et ça, caraban, de gros, la kin, y'en a tout, n'a, banakin, ni n'yango, et les granakin, y'en a. Y'en a, bah, qui n'a bien, bon, la bise, y'en a, bon, qui togo RDC, on a, bah, bon, bise, RDC. Et ça, banakin. Bato ba obi bisa RDC za banakin. Tozo mouna, memi ba je oyu ya kosala obi mamuwa na mutu. Elekara mingi na ba West Africa biloko. Biloko elekara mingi makambo eza na ba West Africa. Ezo pesa ngayi pasi. Kota le komi na kin, na kin. E komi na kin. Tuta ba pastele biso. Bazo tika ba mboka na bongo ba luba kuna. Po pia ke leki pasi leki. Babita atoke na biso pa pepe lezaka na kin. Na tu na bino ba kinoa. Ba kinoa zni ezo leka kuna. Pokuwa bo ndima akara bi ndima ndima. Pourquoi Kinoa andima kabindima andima? Toza quel peuple? Bouta la bo pisi Patrick ba opportunité belé bo fongole ba porte belé. Nzamba yamba esika kei. Balo ba makila batu. Ba yiba ka yango te. Ma toko kosa na biso biso na biso ba mama. Eh? Toye toko sa na biso me conscience a moutou. Non ba ke ba Kinoa, non ba ke ba Kinoa ba bomi Patrick oy. Parce que c'est un jour Patrick a otambo anaye. Ba twa moni na Kinoa na. Yo Patrick, oh yo fomo zavaya tellement elongi ko Mobutu wa net. Soko kati moni suki no ndenga mutu no ezaboy. So ba tio mwa kwen ba bongisa ngo bien. Bota la bien kwa fina ebo mona ke ba bongisa na gilette. Botia photo a Mobutu ba kokana oui. Baza tellement ba kokana bo bo longa la tête de fomo côté. Parce que kende yo kata suki na na salon, ba lobi ne Patrick, o mwende ngo zam na mutu bo na suki na yo. Soko ke ko bima na RDC o chance lo ko pa mboko soufrite. Bimaka ke ozaka mwana Mobutu. Okomona nyonso na vie ekopesa mela yo. Balobi Mobutu wa mwaza na ete onaroloba. E preve niye gozala. Me preve zali Mobutu wana bana na ye.
épreuve ça va kobenda makila ba teste Aiden ezali ba mama ba papa Patrick akenda ki pe akeko sala émission le lengi ba trois ba mona et Patrick ya mobutu mobutu eh okukana vuma bande ko alinga ki mingi mobutu akisozia mobutu ba mama sozi bino bana poto bana fri kutu bana fri bandima nyoso ba okosa bona kini wana mais bana poto bino ko ko ndima pe nyoso te o ya kana internet ko loba pou bino bana poto biso to vanda to yebi to mona ka ba sozi to mona ki tamo papa na biso Félix azo ki pouvoir to mona ki ba sozi ba ya ki botala ba sozi pa mobutu bazalaki ba sozi ya ba président tamo ka la bazalaki wana to taki ba sozi ya ba ministre na biso to taki sozi li soso ya ya nani ya papa na biso nani komo nena ni papa na biso mususu wana tout temps qui bino botala ba sozi ba papa na biso ya kala kala miso ba kufa tout temps qui ngai na bino ba sozi ba kokana ba sozi wana ba koko ya pe ba ah kine ezala mboka pepele to ya na biso to kosa ke toza mwana ou bien oncle ou bien kaka neve na za neve ya le kwa pe ba na kine pepele bandi mba oui oui na tourne quel peuple tozali quel peuple mama lobi akozwa cadeau ya mutu mokote Mama bibu zoba ya mwana ne yako kota buzoba journaliste ya kini ya RDC. Boke ndeko luko mama Patrick azaku na bo pose ba question. Boke ndeko kuta mama Patrick. Il fallait tant bo pose ki Patrick ba question. Oh tango Patrick azaki vivant. Il fait boke luka papa na ye za professeur universitaire yebana. Bo tu na ye. Mama bi mwana oya ke luka mama kamuni alinga bi msanga ndumba. Mama bi ye azana ekana papa na Patrick babanda depuis kala papa oyo. Papa na kombo ya papa Tungila. Maman bi asane na mobali na ikaka moko papa Tungila babanda depuis bo jeunesse na bango mwana ko alinga bi misanga ndumba ni ko misanga ngana na maman lobi ya bimana mobutu abi place ni maman bimana mobutu abi mwana ko miko lukela makamu minene oyo mwana bi maman kota rythme mwana lokaka kongolais ndi makani onso bakomi bazuye pe bakoti na bachocho me bana mobutu bazaki na posa ka bakuta na Patrick ba papa ya kolega mobutu baki na papa ne so mikolo bali na posa ba poser ba question ba kuta ne Patrick bande okima bango Patrick bande okima po aiba ki conscience na ye conscience ne bande ko témoigner et sika ke ko tia loko ya kanze ka mekanika za souzi so sozi e ko e so ka na ki sozi me komi tina mwana ti azi place ba papa ba mama makila batu ba memaka yangote kombo ya batu ba memaka yangote to mona ka lui de finesse hein buta ka lui de finesse wa France sa o akufa kala wana bozo ka ka Vincent Lagaffe Bote bongolo bake mwana oyu Vincent Lagaffe aza foma uta aza lokola mwana lui de finesse me baza papa na mwana tibi longi kokana net telma batu bele batu mwana ba president na biso ba Jacques Chirac ba president France tu mwana ba sozia ba Jacques Chirac baze bele ba kokana tu mwana su sozia ya nani ya ba president bele ya Europa tu mwana ba sozia na bango ba kokana tu mwana Johnny Alde o akufa uta laka ba sozia ya ikutu ba sozia ba ke bele bandeko tout ta Johnny Alde vraiment hier pour ta numéro 1 ou à ton ba sozi eh ba maman si on a kin boy bakati na sozi te na kin so amu tumoka bimba bia kenu pas journaliste on a futa quelque chose ale ki a kenu pas journaliste tanga ko le kabina za mwana iya muto so ka kufa pwe bi ke bo sale teste wapi teste wapi na afrique on a vraiment surtout na kin nan teste bo sa ngo bondima buta mwa mbali ko bo fomole le ba pona ba ke bino ba na kin bino bo mi Patrick pour ceux qui vont poser ma question pour que la famille na ye bon ngabo ka mama na ya za mulefu mama mukongo a on dimane buzo bate ba mama akongo ba kongo ba za biloko na bango banzima buzo ba nyon sauter mais pour qui poser muto ba ta mulefu bo komise ceux qui mungala pour qui poser ba question ba ndeko ni ipone ba kokana mobutu eh ba ndeko ta so ya mo papa ba ta kufi pour a bo kotise a kotina ba groupe moko o esengela kite pour qui ko kotina ma politique et qui na ngo domaine na yete Isaki no balubini master meka chance na yolo kopamba. Wemi ya meka kina epe. E ya mwoni pa akumi kokendeko. Akumi na bisika ya somo. Akumi okuta na tina president. Amo tala bote la kama bandeko sozi. Akumi kokende partout. Tozomo na bandeko na ba kongole. Bandeko na ba kongolez. Tondi makanyo sote na vi. Bumoni Patrick. Soko andi maniente kaza mwona mbutu mbelolo. Mama perde mwana ete me Patrick. Kani yeko zala vivan. Patrick mbele. Zala mama na ina fami na ye. Bota la bilanda la na ba conseil mabe Patrick Rekokota na conseil mabe bota lelo likola kokosa likola lokuta yoza na osozi ya mutu na popo kokana bake bakati o basuki basali o bien vraiment lokola vraiment mwana mobutu bandeko
Batu pe lokwa kinwa andimaka na nyonso. Yo to mwa ba pasteur ba yo kosa biso e. Nyonso ka pasteur zote ya ba. Bo kota lola te. Eglise catholique ko bino pe almen. Alléluia. Ponini. Ba ko ina bino ko ba système wana. Ba système oyo e wito ba West African. Ba système oyo to zo mona kala te. Ba ndeko na biso ka na kini. Kuna ba mosa ba jeni. Ba ko biko benga ba famia ba tu po ba kosa ke. Ndeko na bino wana hôpital. Ba je wana za ba West African e komiti na RDC. Tozo mouna ngo bazo zwa ba photo ya ba première dame na biso ba West African. Bazo sa pou ba senge la ngo ba tupa mbongo. Me Congolais zon di manyo so wana. Ba system wane wouti ba West African eko kota. Si na RDC bande kona ba system oyo. Eko ti na likoloni ya pasi. Moutouta nga vana pasi kaka yo peple Congolais. Loko zano naif peple moko. Telma ki ndensite le ki na peple na biso na. Soutou la bana kini nga na obeta sete. Bana kini soka moutou moka bini. He moutou mou foma yon. Boki tu en as raison, boki quel peuple, oyo peuple nini, oyo peuple nini ndi mana bopete. Muta bimi kaka une fois, aleki na l'équipe journaliste moko, alobi ke ngala za mwana muto boy. Ba tuna ke pe question. Et le konyezo la sa Patrick yo za mwana ya président. Ya président Mobutu. Patrick alobi na binoni. Oh, ezaki na papa moko boy docteur moko, azaki camarade Mobutu, amonenga na otambo na nzela, ba moka bi ay yo foma bokokane, yo za ka mwana Mobutu. Oh. Mais ni osoli na mama na yo. Ni yo sola tan bande ko mama na yo bande ko mama ba yebakati mama ko yeba yo sona mama na ote di kuka ko betwa bia yo kuka na ba voisin yo kuka na mbutu di kupa bi e master profite chance lo pamba aye pa l'équipe au fongolele ba porti we kuka e fongola e fongo mate mais yi mona ba na bana mbutu ba kuta na tate bana mbutu ba bengi sa Patrick oyo combien de fois ba bengi sa Patrick akima na yakima ka po conscience na ye Patrick bande ko sala sokota na moni ke bo pisi ba posta minene mine bota la kaka. Ba pense ba poste ba okamele ba poste comme ça bo buzoba parce que yakoza la mutu boy poza mona mobutu yakoza boy et ça lié tension abi eh lo kana mekaki na kanza ke koma na musika te kompe musika simbi bo moni pa yememe na kokufa pa yememe na tension makile komi kobeta mbang mbang ne lo kona memaki bo musu ba kanyinga so ba tam na watu ne ba tu ba FBI ba zakate na mboka na biso pou ba lande ba ba vie a mwana o bo lande lite lo komo kote. Bon, la nérité, bon, pèse ma poste, moi, c'est la quitte. Bon, à côté de ma papa, y a mi colo, y a bangala. Pour ma mounie, y a beaucoup tout, eh. Oui, ma papa n'a pas ma cambo, eh. Sou ma salibi, sala sala. À côté de ma bangi, n'a été ma bissine, n'a eu à signer. À côté de ma place, mon maman, ma papa, où est-ce que la quitte de grand-son mobile, oyo, à côté. Le lolo, azal sous terre, en abomoïté, zambé, moli, mon escaque, akei, et zande pas sa tigne soni na maman. Mama lobi mwana oyo ngana zanga makama mama te. Mama lobi akozwa eloko mokote mutu mokote aya kotala ko mwana bibu zoba mwana na ye etika kana mwana mama bi yadi mana mobutu te. Mama bi ekuta mwana mwana kama mobutu na television mwana na television aisala na ye rapport sexuel na mobutu te. Mama patika yebi na yete. Ayebi eloko mote mama bete mulefu mama mkongo. Abi akuta na mobutu te na vina ye. Abi mwana wakamukelu kilangai. O babe nganga ndumba monda te babe nganga zani mama ndumba. Mama la mwa lobi, ya zana na papa na Patrick oyo, papa soki tungila, babanda depuis bo jeunesse na bango, adimana mobali mususu te, mwa nanga oke luke langa yomo kosili sango, bande kuba journaliste ya RDC, na pesipe mindele penza rezo, eh. Yon mindele na biso oya, ya mboka na biso wa Swiss onga na vandi, na mundele oyele ba diploma ya Afrika, mundele ndima diploma Afrika te, kumbeka nuko yana diploma Afrika te, yola sa mundele, mundele oba no diploma, wana mundele oba no diploma o utengi na Afrika, Mundela okata mwa ba foye kola sou awa. Po ezo pe se sengote ba journaliste. Boke ko opose ba keso bane bele wa kumiko bima. Bana wa, ba, to mwona mwona ba misi na biso bana ba bima. Mwona misi sen oyo. Mwona misi. Me mwona ki neko sa la te sa den. Sou papa naza papa non orbanga te. Sou bande kona mwa ba benga yara to kuta nako ye. Apo na kuta na ba mwona sengo. Na mwona bande ona me ye. Aba neko kima na ye. Po conscience na ye. Eba neko loba. Po ebe esu kwa kuta nina ba vwe bana mwobutu. Ba opose ba kesyon. Ata ba rondi mwona ba okoso ba kesyon. Mama na bakoluka na mama na ye. Pona vwe bakolo fami. Bakoluka mama ya Patrick. Siko bakongole. Lokwa toza peple moko tel mato ndi maganyon so bandeko. Bana Kongo. Twe barba sozi bazaka. Nga moko mama niki. Ton naki mwana mke naki na sozi na ngayi ngayi pe. Na yesu na poto. Papa moko avanda kana toza na awa. Papa na suisa za iso amoni yara. Mama niki so na moni uka na muna yana ngaza na ngola. Boko kana net na kolongole loko mote. Loko ka ser na ngayi. Boko kana bandeko bako kana rate. Sou na RDC, sou kaka moutou akoka na moutou, e koum lakwa profi ya moutou wana, bande kou batou bakoka naka, na moukili yo tozali batou bakoka naka,
biso toza ba bantu eza normal soki mwana wana botami akokana na papa wana eza normal eza ba sozi totala ba sozi na ba television totala ba sozi totala sozi Lumumba bon mona sozi Lumumba siko sozi Lumumba peso wa elibino abike ngai na za mwana Lumumba bon ndima ye na moni poko mwana ndima na chance loko pambe sozi Lumumba pa ya poba kokona net na Lumumba sozi Lumumba totala kitwa president so ki pouvoir tout ça qui va se faire Lumumba abima qui 100% le quoi Lumumba mais ce quoi na RDC na biso banakin bakondima banakin na lobi bo changer nga mamani na lo bango te ba comportement bo informa ya ba okosa na bo pété ya mo banakin bozo kosa na bo pété tellement banakin na ba te kin yango nini o ba melisa banakin mona kin biso to kosa ma to ka bana mike ba soni ba no betel sona kin wana o nguma moko abima ikuna ko ne ma abela ki fi mo mabaluka tozo ndima ma baluka fi moko eh batu mo bazo bimela batu bazo mela batu tondi maka nyoso bandeko mikueleka ki totala ki tant maladie a coronavirus e yaki tozota la batini ya mamolo kwa dragon azo beta azo pelisa moto o mo ki le ki wa kongole bandi manga bi tala botika biloko boy kongole azana te na niveau to komi trop c'est trop balaxi dragon azo bwa ka moto ba kongole bandi mo ki le nge kufa e Balaki se batino sou ba scénario batu basala rana batu basala ba film hein. Ba scénario basali li kolé sa lokolé kweya. Kongola zon di mabito komi na fin di monde po coronavirus ye. Quel peuple o andi makani yo so boy vraiment incroyable bandeko. To na niveau moko incroyable bandeko na. Yo nga mamani ki na ko beta sete. Concernant ya ndeko na biso o Patrick a uti kotika biso ape mana kimia. Bo otale bembe na mama na ye a kolinga kutu tata journaliste moko akusa na pembe de bembe o. To otala nga na bino. Ba journaliste à RDC mamani kazolo ba boke ndeko filmé mama Patrick boke so ba buzoba na bino ba ogobengo boke na famille ya Tungila boke na famille Tungila so ba onzima buzoba na bino o Patrick ya ki devant bino al ki devant bino hein alobi ke non na mona mobutu poni toko kana bino ngi po docteur moko alobi docteur ngwa sa ki examen docteur sa ki examen est na ba camarade di papa mobutu atambola na bango ata papa mo mukolo akolo bateka yibi mama na bango mama mutayeba ka esika bana ne ba utaka Mama lobi ke buzoba mwane akokota ngote mama lobi yaza mukongo ba buzoba o yebina ngote yebika Patrick ana papa moko papa Tungila mobutu ayebina yete akuta na mobutu te amone mobutu te poza na ndumba te aboyi basalirie na ba internet bande ko nso bolandi nga nzamba pambola bino bande ko totambola na verite botala ndeko na biso o yaza na tan na ya onza matake tamulai ye moko akati tan poko parce que ba kongole ba pousseye Ndima oza mwana mobutu. Ndima comme ça biloko nyoso me mekaki na impa ameki impa amoni vraiment ba porte fo mwa melié ba porte tellement komi ti asali parti politique buta pa bo komi si mwana mbala bato aki sala pa buta boti na danger ba ndeko na banakin aki ko sala parti politique ta ki makila eza na tuti makila mobutu te bo moni pa to memi ndeko na biso he ba mama ba papa vraiment to te anaka to pesa na ba conseil a malamu Lolo ndeko oyo muta perdre eza mama na ina papa na ye. Likoni paske ndeko na biso atambola ki na bosolo te. Naba ndeko na totambola na bosolo to banga nzambe. Tanto otambola na bosolo bosolo eko kompanye na vina biso. Tanto otambola na bosolo te tozo kata vina biso biso moko likola lokuta. Lokuta oyo nzamba sepe na mtete. Se mye kuto kosa mutu moke kokosa empeple te. Tu as le roi papa la biso oh Patrick a causé tellement peuple congolais nyonso ba gobe yango roi congolais an goba kanaye yango mona ba pasteur ba uta mboka ba uta ne kananga so mbujimai tala ba oso pana po ba bi vrai corps pesa na kin ba so sa église pourquoi pour peuple mon na bi vraiment l'état faut teme ali kambo oh faut l'état kuma ko tala po mboka wana ibonga RDC faut vraiment faut ba psychologue ba kitaba na dans ko sokola ba servo moko na moko tonga na mboka ali se bonga mais tant que mboka izo gobe Peuple moko zo kobe nyonso ba lobanaye. Peuple ko baka nyonso za mboka te. Ba peuple moko baza ba peuple mo bandi maka nyonso za peuple te peuple. Komo le fous a dire. Ba bino likambo ebi na na ndi mate sans tout toma. Funa mona mama na ye apre na ndimi. Hein? Bande ko boye pe bo bimisi yango en public. Boko mi ko pesa mona o ba poste et que peuple ba peuple bazali te. Bo buto na bane be. Bo pesa pe bana musu ba tikal ba poste. Bo ponika po mona o ya bimika. Azana esozi. Sozi kutu na ibite son peuple kongole bi keske sozi bande wansu bana kin nan timite bebi ba sozi ah en europe to mona ba sozi bazali to mona sozi a Jacques Chirac a tel makaloba kutu na television so motel ko ka Jacques Chirac net mais so ka yena kin ko bokondima bokondima bo fokoli pa ba porte
bopesi ba poste nyoso vraiment quel peuple bande kona to lingana toza ba moko vraiment to lingi mboka na biso ezala ko ba mboka nyoso ezali to linga te mboka na biso kitaka na se et pesa esengote soko totala ndeko wa sina tano ye en go vivre na ye buliko ba poste bopesi pesa ba biloko ye tellement le kele ndelo oya ndima kite lelo atiki biso bande bo landinga ye nzamba pambo ya bino nzamba mona bino ba mama kala tena okote sino olobela émission à maman moko air moko ba maman na okote sino en direct to ko lobela sko si j'ai mususu ya ba maman ya poto et ba maman ya poto bazok ko benga ba maman ya afrique boko ka nini ko ezole ka maman ce qui mobali na ya trompé wa si j'ai mususu na ya olobela sima maman mobali a trompé maman bi eh ngai pe na olandela mobali wana banzela mususu bon na koya na ko kusabina ba audio toko beta sete kaka pona to sunga communauté na biso ba mama papa na lingi bino tel mamingi mama niki azara wana pote ya beta sete biso na pote vérité vérité émission na vérité vérité est-ce que bino boyoko bimsa lokuta mama niki tanga koya vérité kaka vérité pour la vie tamba na vérité vérité ya ngweza li nzambe vérité ya ngwe sukola ka bato bande ko landinga nzamba mona bino de gros bisous bye bye je vous aime à tout à l'heure.